Shemima Ibele alobi aweza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo et consomme information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Shemima Ibele. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela yo Yesu. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda. Bopisi zilo na yo Nanya na Kristo Bazela ya solo Obele yo La vie la vérité le chemin Mosusu te Seigneur Yesu Zela oye kosa pase Zela nano Bae batale la kayo Bayokisa masolite Papa ya borfela bana bitike Mosungi abade Mobikisi oyo asikola ngai Liboso ya banguna nanga Alongola na maboko Kabaini banga C'est assurance na koyemba Yesu azali Isungi nanga Isungi eza na kate Na tango ya pasi Oyebi na nga Nini besu na yo banda Asolobi na ngai Na bongo Naye kososola ete yongo ezali bongo Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa Nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso Oh Jésus Nzela mosusu eza te bobeli Zela mosusu te nakolanda Obelisi zela na yo Nanya na Kristo Bazela ya solo Obele yo La vie, la vérité, le chemin Mosusu te Seigneur Yesu Zela oye kosa pate Zela na yo Bae batale la kayo Bayokisa masonite Papa ya borfela bana bitike Mosungi abade Mobikisi oyo asikola ngai Liboso ya banguna nanga Alongola na maboko Ya baini nanga C'est avec assurance na koyemba Yesu azali Isungi nanga Isungi oyo eza na kate Na tango ya pasi Nazalaki mpate oyo azongaki nzela Kasi tikaki yola oye okiti Okofi kaka Mpona kolakisa nzela Okoa mekinaji David alobi L'éternel mon berger Nzambo bateli pasi Alemaka ngai esika matiki ya mopesi Openali na kisa Oh Jésus. Alléluia.
conviction na koyemba Yesu azali lisungi na nga lisungi oyo ezangaka te mokango ya pasi makaze na yoki kolengela ngani L'amour nous a réunis, famille, les amis et connaissances, mais parmi nous, il y a des collègues aussi. Voilà pourquoi j'aimerais cette fois-là dire bonsoir. Alors avant de vous répondre et s'asseoir avec les ovations, nous allons prier, faire un bruit, Ma Bible dit, le maximum, faire tu es les le chef, ovations pour les tu es la vie, tu es la vérité. bonsoir à Nani tous. alanda yo abonanza azali nakolanda nzela mosusu nakolanda kaka nzela na yo Yesu nzela oyo ekosaka te. Alleluya. nzela mosusu te kolanda obelisi nzela na yo nalakisanga nzela ya solo obele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatelelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana litike mosingi ya bajove mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna na ngai alongolanga na maboko ya bayini banga avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi olobi na ngai natie liboso na yo bazela mibala asolobi na ngai kanga bongo naye kososela ete yo ezali nzela na yo eza nzela oyo ezopesa nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso o Jésus nzela mosusu eza te bobeli nzela na yo. Je pense que pour cette soirée, je ne vois que des jolies dames dans la salle. Exactement, il faut aussi féliciter nous qui ne nous sommes pas livrés ce soir. Après, je pense que nous sommes là. nzela mosusu te na kolanda obelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo obele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se Yesu nzela oyo ekosaka te nzela na yo bayebatelelaka yo bayokisa masoni te papa ya bafula bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikolaka yo liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya bayini nanga avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi nazalaki mpate to azalaki atika koyola oye etiti osisi kaka mpona kolakisa
kasi nasuka nayebi te naza moyo. Nzela nayebi te separa te. Ce n'est pas possible de effectuer dans mon bouquet au Regardez vos places respectives, s'il vous plaît. Sécurité, Regardez vos places respectives. marié, la sigla qui dit de la mariée, à son ici. C'est monté. La Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abonga nzela azali nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alleluya. nzela mosusu te nakolanda, bobimisi nzela na yo, nalakisanga nzela ya solo obele la vie, la vérité, le chemin mosusu te seyo Yesu, nzela oyo ekosaka te, nzela na yo bayebatelelaka yo, bayokisa masumu te, papa ya borfelin bana litike, mosu ya bagogo, mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguma nanga, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezalaka te na ntango ya pasi. olobi na ngai te liboso na yo bakufa kasi olobi na ngai ona bongo naye kososola ete yo ezali bongo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir nzela na yo eza te bobongo. Nzela mosusu te nakolanda, obelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo obele. La vie, la vérité, le chemin mosusu te seyo Yesu, nzela oyo ekosaka te, nzela na yo bayebatelelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borfelin bana bitike, mosungi ya bagogo, mobikisi oyo asikolanga yo liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya bayini nanga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. ezalaki mpate oyo afungaki nzela atikaki yola oye okiti okufi kaka mpona kolanda David alobi l'éternel mon berger nzambo batimaki amemaka ngai esika matiti ya mopesu otenali na tomisaisi ozansande o Jésus. Alléluia. C'est avec conviction na koyemba Yesu azali
Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abunga nzela? Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela ya ekosala. Alleluya. nzela mosusu te nakolanda, bopelisi nzela na yo. Nani alakisaka nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te c'est yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, nzela na yo. Bayebatelelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borfela bana bitike, losungi ya babo. Mobikisi oyo asekola ngai, liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi nanga, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo bandela mibale, kufa ekonomi. Kasi olobi na ngai mpona bomwana naye kososola ete yo nde ozali bongo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa, nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso. Nzela mosusu eza te bobeli.